Bosali orchestre na donc bobeti na U Arena na bino. Tala, eya mpo Fally alala na mama bokilo na ye. Ese boyebi makambo wana? Eza mpo Fally adoba mama bokilo na ye oyo basala ye plein wana. Fabregas asala yango te. Nabi bongo, nalobi yango bongo, nalobi yango bongo, na confirme yango. Oyo eza caméra. Eya caméra, je m'en fous. Eya demer yo oyo meka Fabregas, yebaki Fabregas aza na bateti ya ndenge mabe. Ozo comprendre? Fabregas po atondisa Casino de Paris, faut asala Union sacrée. Ebandi banda mokolo nini? Ye moto apesa Fabregas chance ya olongwa, asala orchestre. Ye mono eza mika te, imbécile. Yo oza te ya bien, yo mokusu abien te. Yo bota bana basundolo ta mwana azala fazer, olala na wenzi. Ye banda olala yo poto nini? Poto nini baolobela? Poto awuti poto bainceste. Autaki Arena. Bavisa badésactive yango wana, bapoto bakendaki, bakende bapoto bainceste. Omoni Demer aza nano na problème ya motu liboso no, imbécile ya mama Ademer. Esika mama Ademer aza, nafingi no mama Ademer, nafingi famille ya mama Ademer. Te, ye moko. Te, mama te, moto alobi ye moko. So nafingi mama Ademer, nake sikoyo kota patron ya Ademer. Ye mpo oza na mama te. Na bien eta, je m'en fous. E ye abandi odéborde pa Fabregas. Fabregas aza camarade na ye te. Fabregas abokola ye, abokola mama ya bango. Yebi ke Fabregas angulumisa patron na ye. Fabregas angulumisa patron na ye, patron aza azwa panique, atinda mwasi na ye obima na Fabregas, babenda Fabregas makolo. Ese eloko wana bato bayebi yango. Demain je vais toucher papa, je vais toucher papa, je vais toucher ton patron. Ozo comprendre? Bill Clinton ku koloba te. Ye kutu imbécile, omona ye mpe akuta imbécile nde kutu taba ye wana taka moto ake bwaka ngunda na ake ake senga Fally apese nini o visa. Donc faut mona ba imbécile nyonso doki yuma ya dégâts zéro. Ndeko na ye bacongolais, ba bacongolais. Mama na papa na ngai, oyebi Wenge eza na esprit koleka bamisemaka te. Ezaki Fally abeta miziki te. Ah. Eh? Fally. Oyebi Fally nani? Fally aupi. Eza miziki te. Abeta na bayoka na abeta na Quartier Latin, aya asali orchestre na ye, abetaka barumba, abetaka bastyle nyonso. Musicien tout faut betaka bastyle nyonso. Musique. Omona ata Fabregas abetaka mai brenda ya bastyle mosusu. Eza ya barumba te. Eza style, mais eza miziki te. Soki obeta miziki, nayebi so omoni mpo obeta miziki bien. Eh? Faut beta miziki bien, faut ozala no mutu mo oza no motema ofungwama. So na bebeta miziki te, preuve nde nakende nazongi no nsima. Motu oyo olobi obetaka miziki bien, mais ozofinga motu abimi so na kati ya Quartier Latin, ozotinda bato na yo bafinga. Soki bato bajournaliste ya Fally bazofinga Koffi Olomide, seki Fally moto aotinda bango directement. Ya Koffi mpe bafingaka ye. Ya Koffi bafinga ye. Balandri banani bayaka batakaka mpe Fally. Eza ndenge oyo nani Koffi azobeta Fally. Fally aza nano ingrat ya liboso mpo areconnaître te ke moto abimisi ye Koffi, mpo toyeba Fally Ipupa c'est Koffi Olomide. Aloba yango. Nde aloba yango te, parce que atindaka mpo bakóma na niveau ya koloba ke Koffi Olomide abima na libata, abimisa libata makila. Fally azalaki. Arena. Nani? Fally. Aseni. Abetaki 3 Arena. Abetaki to bafingaki wana? Eza conseil to eza mafinga? Concert mpena boye, bato baye, abeti 3 Arena. Papa na nga, toloba no makambo clair ko. Oyo Fally abeti eza concert te. Oyo Fally abeti eza mafinga, amemaki orchestre mafinga, parce que ezalaki po loti lobi seda. Oyebi maestro ko aotikala osala yango te na yo na bamanager wana bao babomanga na esi bino bokende na fulu. Bamanager bakozwa tante bamemo na église, balongono milimo wana ya mabe. Yo kenda poto ama ovanda osala nini? Olia semi, nyokomi nango. So bwana patience te, bokei bato mosusu baye obuka yango, ya lokola bashomi banyokami na nini na village te. Anyokami epai ya réparateur, mais ere aye sikoyo na kati ya village. Abuki biloko moto ake na kokufa bo musicien wapango ake na kokufa ye moni mundibu. Nalobi na mboko mpo mundibu asala miziki ebetama, mpo mundibu atalama. En tout cas faut asenga Fabregas pardon. Oui, Robino, faut senga Fabregas, parce que otalaki na soni, mais tokokisa bango mpenza te mpo babana Wenge. Ye na héritier. Ne. Ye na héritier na aspect. Ala problème no ya nutrition, eza na problème no ya nutrition, donc ayebala te lokwa licombe ss. Donc bao bakoya Fabregas ye mo malamu. Fabregas akufa nde bolobi ke village ekufi, mais vu ke mutu azolongwa na orchestre akei, Fabregas soko aza kaka Fabregas asali bashomi. Shomi azalaki ogalere pa moto wana réparateur, mais Fabregas asali, akomi lelo motu. Shomi auta pa Robino, abeta, asala mpe basuccès. Asala succès pa. Bozwi shomi na succès na ya shomi. Tozwi shomi na succès, mais tozwi shomi na ora te. Shomi azalaki epa garçon wana réparateur. Yo ozotravaille pa moto aza réparateur, awa soni bongisa telefone, bongisa réchaud. Te, mondibu ayembaka réparateur, ayembaka pena. Tokende kaka na awa, azalaki réparateur, aforça musique. Yango moni ke ezosimba te, azalaki réparateur, aforce musique. Yango bozwa yeba. Parce que Seda, ndenge aza na mpo Fabregas abenga Seda beta, fo babenga manager ya Seda. Seda na manager, Seda na lokoso. Dede Fabregas abokola Seda na ndako na ye, bakatela fufu. Yaya, tala, na nalobi boye, nabi boye, tozala reconnaissant na vie, eh? Omoni mutu mosusu, lingaku mutu apesi yo mai, olingi te, mais linga motu abomisi opongi na ndako, parce que eza ebele batambola awa, otambola ma aza na esika olalisa motu te. Mais Seda, Fabregas azwa na eta moko esika abombela kati ya ndako ne tere, alino akatela fufu alia. Sikoyo moto abonso bofinga, ata fufu wana ekanga mona mongongo ti. Sikoyo. So Seda amoniki basombeli porte parole motuka, yo mpe zela ta na yo, ye mpe zela ta na. Omoni leader aza te ki apesi osisaka yango osu na loboko, bandome moke oyo ta prete, kende kota bosi oyo, kende pa baso. Non, alakisi oyo deya nzela. Oyebi TV eza mondi mosusu. TV eza visibilité. Bapesi oyo TV, ozoleka, ozobwaka seki, yebaki ozotambola, ozotalama monde entier. Soki azalaki na ora. La solution à tous vos problèmes d'import et export est là. Grâce à EFA Service, faites l'envoi de vos colis de Paris vers Kinshasa, Brazzaville et de Kinshasa, Brazzaville vers Paris. Par avion et par bateau. Nous expédions vos cartons, vos colis, courriers et même des containers. Nos adresses: Paris, place d'Estiendorf, 93 220, Gagny, France. À Kinshasa, marché Kalembelembe, pavillon 3, local 120, référence rond-point Willery, commune de Lingwala. Contactez-nous au +33 76 64 56 449. Avec Eva Service, la sécurité de vos biens est assurée. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace.